Christelle, Christelle Kabeya, Kabeya wetu. Mekana nukoloba. Pona le Kardashian. Ba le Kardashian eza banani. Po Cynthia Wadol, Salobi, banani, yekip national. Bongo yo, pona le Kardashian, ulobi nini, banani bazana kati. Eh oui, bonjour, bonjour, bonjour à tous. Donc, Cristiano Kabeya Mobutu, je suis bel et bien en bonne santé. Tu m'as aussi posé ma question. Cristiano Kabeya Kinawa, puis Mobutu Adjali, Mobutu Arondo, toujours en paix. Le cartouche de la presse, bon, mon kinga grave, hein, ma femme, c'est dans mon cœur. Bon, mon kinga est trop. Mon qui n'a grave, la vénérable nomine le Kardashian de la presse, la profité n'a pas sa mot et ma femme selon mon cœur, la monnaie bon boulot, il y a Olang et Olangiska, une américaine perdue au Congo, Beyoncé de la presse, et Olang Kardashian. Je suis fâchée à la CPI, Chloé Nabisso. Je suis fâchée à la CPI de la presse, je te fais de gros bisous, ma chérie. Fifi si Waston, me dit RTGN à ma beau. Fifi Siwa Siwaston, je te fais de gros bisous, ma chérie Fifi Siwa. De gros bisous à toi, Kim, de ma famille, hein, de courtes jambes, femme. Bon, mais vraiment, on a évité quoi. Cristiano Kabeya Mobutu, hein, sans oublier la cadette de ma famille. Grastimou, la star, Jésus de la presse. Grastimou, la star, Jésus de la presse. Jésus, la presse, y a mon Grâce à la star, mais dit vraiment on a habité quoi. On est pas bien au star, c'est que je suis star à ma vie. Mais au bossa ni combo ya Magali Kongolo. Magali Kongolo, azo poste ba photo. Azako poste penza ba photo na bino ki toko, ne a yon akati. Azape koloba. Ape sa ki men inga réponse. Pour na ko explique ndenge bozali. Mobosa ni komole pona nini. Musale belazo sala wana. Yo komise siko nani. Mon avion toujours et continue donc na roloba te. Différence c'est que mon on a ouvert les quantité et elle kamou ya quantité te mais la qualité. Mon bout. La ce qui bon la candidate mais les kamou qualité kaka veut dire la qualité. C'est Cristiano Kabeya Mobutu. Je vous fais de gros bisous, ma fan de partout. Je veux dire vraiment, bon, mon kenga y a trop, hein, la ligne a venu y a trop. Mobutu, je veux dire vraiment, mon avion. Bon, si sango. Mon avion. Et moi aussi, sango. En arabe, non, ma femme, selon mon cœur, le Kardashian. Je veux dire, on est ensemble, je veux dire, barose la barolemba. Barolo, barolemba, ba porte parole. Bon, ça, nous, ça là. Bah ça va le compte. Oloba. Oloba, tu veux dire, mon avion toujours, il faut continuer le Kardashian de la presse. Josepha Chakoblo, Olangi, Fifi Siwa, Grâce la star. Oh, Christelle Kabeya. Tu as un bilo à Boyko. Hein? Loba ta combo ya Magali. Et que ça la bien. Ouais. Oya Zoloba, Ming Zoloba. Loba, ya tchaki ya yo. Zala gentil, aza membre. Il y a les Kardashian. Bongote, le bata kombone. Le Kardashian, Magali Kongolo, Magali Kongolo. Mibali Nabino, Bamasta Nabiso, Tchabwe. Magali Kongolo, non, les lots, ma bé. Magali Kongolo, je te fais de gros bisous. C'est dans mon beauté, dans la femme, selon mon cœur. Là où repose ma confiance. Fanny Ambama Tai. Beauté, ba papa, ba maman. Bandeko, bote baranto na barandonet, bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, bote ba jeune garçon na ba jeune fille, bote banamike na ba bébé, bote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo, bandeko. Les Kardashian pe et Zali. Christelle Kabeya na kanisa. Kalamingite bomonaki a salaki video moko. Bo bomonaki yango te po a salaki yango. Ko silisa a silisi. A comprendre que video bimaki mabe. Bo yeba Christelle Kabeya.
Mikolo yo aza na beauté oyo bomoni na ngote. Aza pe na beauté oyo azaki nango na potote. Christelle Kabeya banda abotaki azali mwa muke ya ko diminuer beauté pe munoko na ye eza ya kotengama mwa muke. Etengami neti ya grâce mbisite, etengami pe na ndenga lokutate, metengami muke na ndenga solo. Yemoko na kanisa amona kangome achaka penza kate akanisa keza normal. Metango sala ki direct oya utako sala kaka sikoyo. Foko yebake Christian Kabeya akokisa ki mvula na kanisa na December, oui, ba le 25. Akokisa ki mvula. Yango babenga ye Christelle Cristiano Kabeya. Akokisa ki le 25. Donc, asala ki deja video. Nga na landa ki live na ye. Nga yi kakate me, na ba ndeko mususu, ba partaja ki live na ye. Ko partaje ba partaja ki, ye azako kontine ko sala. Er moko mwana ayako lela, a kontine tusu ko sala. Si ma mwana tangwa leli makasi, ubea ki pembeni wana, alobi a chanze a katananu a kene sala kote mususu. Tangu seko a kendaki na kanisa tangu a kataki, a mwona ki ke videwe bimaki ma be. Alors Cristiano Kabeya boyebi yango bien. Ye bote na ye azako lobelango mingi. Tangu bazaki na le Kardashian, pe tangu ba chronikeze, ba chauffe, ba komye bele, ba rande bandi, azako lobela toujours bote na ye na mbongo. Alors sikoyo, foko ye bake Cristiano Kabeya, ndenge bote neza ko dimine, yango alongola ki imajwana. Mbongo kutu, alobela, alobela te, lokola zana poto, en tout cas, awana poto, muta zana mbongo, na zana mpiaka, en tout cas bate bele, batiaka ngo kate, po mutu nyo sa zoka ya kulia, ne sika kulala. Yangwana Cristiano Kabeya, ndenge azawana, na kanisa mikolo yo, azosala makasi, a regle bote na ye po abima. Donc, na le Kardashian, kuna pe, to yebite soke goza ndengeni. Mais Josepha Chako, na ndimite ako sangana susu na bango, même à distance, même wapi. Soki ya sangana ki na bango, ezala ki kaka, pona kombo, me ye moko asala ka kombo ne kitoko. Yangwana, Josepha Chako na ndimite ako sangana bango, Cristiano Kabeya, yepe aloba na ye, ako bimaka susu na netite, mena kamwa ki nenga bimaki na December yo. Elingi ko lakisa, mikoleko ya ako bimane kaka. Po net, soko kochango, okochango kaka. Surtout nenga zawana, lokola ya lobela ka bote. Soki bote na ezongi, azongenga, ye monga mitali na kitalatala, amonike kitoko we wapi. Mobali na luliye, ba voize ba luliye. En tout cas, eloko ako sala kaka, abimela biso na kamera. Me loko na ngana kamwa. Bazolo ba, eloko mungo te tisikoyo. Eloko pe na ngana kamwa. Soki mukolo wana, tangwa sala ki direk. Alobela ki le Kardashian, ma alobela ki angote, apesa ika ambote, na gloro langi. Ngayi, na suki si na ngayi yao, bo tika la malamu, et chao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakomba, Congolaise TV. Bote bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa ngou vraiment mpandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupekiama. Bonjour, na bakalinga kelengi ya komba, Congolaise TV vraiment. Ngamu na zana, chena tsa kitoko. Ya posa so jipe ki ya mata ay boss de boss ya ni amenda che. Donc on va se mettre au la zaki. Bu, ya boss na biso jipe ki ama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. Jipe ki ama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.
Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zolanda, Elengia Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyon so Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, na ba fan Elengia Komba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.